bona zana biblia na maboko esika nyoso na kokende komo ya nzambe na monoko na ngayo Shalom mes bien-aimés dans le Seigneur. Shalom papa, shalom mama bino bozolanda biso monde entier. Les ténèbres ne régneront jamais. Kolongolana nous chanite, zoa 10 à 15 minutes ya kolandangai. C'est votre frère, c'est votre petit frère, le voyant prophète Jérémie Kabamba. Oyebi lelo na ye kolobela que les ténèbres ne régneront jamais. Permettre na ye bisoz se peli kolandangai. Ma soeur, mon frère, partout bozo landanga. Ce qui mon lili est la lumière pesali. Ce qui m'a baisé ma lame ou pesa. Ce qui koufeza bon moi pesa. Ce qui kolé les a ko sepe la pesa. Mais na vie na yo. O koki ko kende li bosote. O koki ko pambo la mate. O koki ko progressete. So ko zui na nou conscience. Mon frère, na vie na yo. O ki ko évolue te so ko zui conscience. Oya yebe sika wuta ako yebe sika zokende. Là je vous dis clair. Le loba famille belé zolela. Le loba mabote belé zolela. Le loba mariage belé zolela. Parce que ba yebi origine. Ya eloko nini ezo bundi salibala na bangote. Le loba yekwebi sa mwasi moko. Na yekwebi sa mobali moko. C'est aujourd'hui que le Seigneur va te délivrer. Permettre d'être sur la délivrance est réelle. La délivrance est réelle. Ce qui est ok dans la Bible, dans le livre, il y a des rois. Là, il y a une histoire. Et cette histoire, il y a Somo. Des rois, chapitre 30, verset 29. Nous n'avons fait cuire mon fils. Et nous n'avons mangé. Et les jours suivants, je lui dis, donnez ton fils. Nous les mangerons, mais il a caché son fils. Ezali na basi moko. Il y avait un peuple. Tellement zale kota ki na katia mboka. Tellement mabe kota ki na katia mboka. Bakou batu moko ba sangani. Balobi pesa biso mwana noa mobali tolia. Tolamba ye tolia. Mama zi mwana nea mobali apesi balambiye. Nabaninga la ye. Balambi mwana na ye, balie ye na moninga na ye. Balie ensemble. Bayo kani, le loto zolia mwana na yo, lobi tokolia yangai. Nani ateke yo pe nani asomba yo. Ezanga teza Bible. Regarde ti na niveau, yanzalwe kota na Israel, batu bakomi koliana. Mwasa abi pesa ngai mwana na yo. Na yo nanga to lamba ye. To liya ye. Lo bibi so to ko lamba o yanga. La dame a accepté. Ya ko pesa mwana na ye. Basali ye. Na li kelemba bandoki. Ye mutalibo se fala liya. Ma se rozo tambola. Mon frère rozo tambola. Me peut-être si ma tsa yo quelque part. Ko sa non semblate. Est-ce que vous avez traversé cette avis? Lobby ko kakate koki, my God. Lobby tangwe koki. Moi sana lobby. Tolie moi nananga. Bon senga ki na pesi. Bon loba ki na pesi. Bon pesa pe a yo. O wana mususu. Azui moi na ki a bombiye. Ake ko bomba moi ne ki a koufate. Ake ko livre moi na ye ki a koufate. Bandimi ko liye banda bandinga. Peut-être les lots libales à nous ils ont simbaté pour la maloba papa na yo. Les lots vina yo ils ont simbaté pour la maloba maman na yo. Bible l'obéit ma papa balier bilo kwa bololo mino abane komingai. Ma sœur quoi ça l'assemblate? Est-ce que origine ya combo na yo? Combo ba pesa yo et signifie kanini? Il y a la malédiction li koloa ba combo. Et ça la malédiction musuba tu bazwango nanzela ba combo. Et ça la malédiction moussou bat pas zwango nan zela entourage. Et ça la malédiction moussou bat pas zwango nan zela ya rapport sexuel. Bible ça le koutate. La Bible dit celui qui couche avec un prostitué devenir un prostitué. Au bon moment,
vivre accouché dans le doc. Kolinga mobali eza mabete. Kolinga mwasi eza mabete. Est-ce que ta dame ya mobali wana? Et ta dame mwasi yana yo ye biango? Eza na ba famille belé. Ba para bo, depuis en Chine ya ba koko na bango. Ba kota na li kele mba bondoki. Yaya nyo sozo mona lelo. E banda depuis kala. Oyo yo so vivre lelo. Kokan sante koza mutaribo so vivre. E banda kala. Ndenge li kele mba moyeza. Ndenge pe mozik ya boutu eza laka. Ndenge wenza moyeza. Ndenge mwenza boutu eza. Ndenge sengwa moyeza. Ndenge sengwa boutu eza. Réveille-toi. Avec le voyage Jérémy Kabamba. Eza na batu mususu. Makele mba kindoki. E se manifesta kana 5 points. Et si Kamoutou a sa coincé par la sorcellerie, et se manifeste à la 5 points. Au moins, Moutoussou, ça soit qu'à ma relation, minene, mais à profiter à l'angote. Bimali a bien bayaka, mais baba la kayete. A ta zu fiancé, alors moi, so, il faut la balayer. L'obi faut histoire, wane beba. Naza na ser moko outi monga foula. Une semaine passa, il y a koukou tarangaï. Alors, vous voyez, na yeto solo là. Abi papa, na landa kayo na ba video, na landa comme na zala besoin, na so anayo, my God. Na ye koloba na yo, na lingi na yeba mutwa lokayo te. Na lingi na yeba ne ba malediction yo salite. Na lingi na yeba sika ba tayote. Na lingi na yeba na condition ba pesa yote. Mais les ténèbres ne régneront jamais. Lelo zobima. Lelo zobima. Longwa olo bima na mbeto hôpital wana. Oko bima na vie ba mari de nuit na ba femme de nuit. Moi si mo bimba. Moi si anayo kouta na ngana monga fula. Alo bi papa Jérémy. Depuis na vie na ngozo mo na ngay. Nazali na 26 ans. Na 26 ans wana. Na botiba na 5. Na ba papa 5. Abi na boti bana 5 na ba papa 5. Ba papa ya bana na nga nyoso. Mutoza pieto azate. Mutoza locataire azate. Bango tu baza la vie trop stable. So ki to sali bolingo ya ki fiasei. Ba olinga nga mingi. So ka na zuize mi mobali fwa ki manga. Mobali fwa sundo na nga na mwana. Mobala okokatako so ki pe na... Na bana na nga ite. Abi papa ça commence à me faire mal. Abi papa nyo so na osa les os simbate. Mon frère yo zo la nga ina etando muke. Yo zo la nga la TV. Est-ce que moussala no zo progresse? Est-ce que vina yo za ko progresse? Na tele me la kamalobo batu balobaka. Bolongwa, ba pasteur ba escro, ba pasteur ba ventirier, boko sakabatu. Maman nga oko za lando kite. Papa n'a pas un doki te, ce qui maman n'a pas un doki. Ce qui papa n'a pas un doki. Pourquoi bali en attendant n'a pas un doki te? Mais c'est une ignorance. Mais c'est une ignorance. Dans le monde de ténèbres, sorcellerie le plus simple, le plus léger, il y a qu'on y a bateau. Et ça, bateau, nous sommes à bon, il y a une étoile. A Simba Kambon, on a ça là, on a le côté. A Kouta, on a mis bal à Malonga, mais Baba la Kayete. Ce qui a zumbo, il faut le cambrer comme. Ba relation yon sa kouta nango, et banda kabia la souka, il faut beba. Et ça, la basse moussous, on zombo na ye propre. On zombo na mobali propre. Mais, sola moutoke si la kate. Sola mounoke si la kate. Et ça, la rasa batou moussous, depuis a botama, a l'otaka bato ba koufwa. Et selon moi, on s'est retrouvé en Afrique, en Asie, en Océanie, en Europe, en Amérique. Mais on s'est retrouvé à Canada quoi, famille. Moi, ça n'a yo kouta na nga mi papa. Babo ya kangai, naza na 26 ans. Na botiba na 5, na mi bali 5. Nani ya kangai yo. Kala histoire et l'obabi na Bible. Like le mba bandoki. Est-ce qu'on yebi origine à famille bo mama na yo? Oyebi origine la famille bo tata na yo. O bala mwa si ana po na sentiment za munene za pembe. O bala mobali ana po mona na mbongo.
Ma soeur, mon frère, na vie na yo six, ezo évolué te. Il faut que tu cherches l'Éternel. Nanzela, prophète Jérémie Kabamba, voyant. Qui t'a vendu? Qui t'a acheté? Nanya te kiyo, pe nanya sombiyo. Moi, na moi, sara outi mon gafoula, na ebisiye. Te koza non la prière à deux jours. Nzamba ko révélé oye bombaba. Pourquoi on vend d'abord problème en anandako? Oh, ma pasteur, ma prophète. Non, là où il y a des faux, il y a aussi des vrais. Dans le domaine, il y a sur la vie, il y a des vrais, n'a des faux. Mais si la sœur a question, n'a pas eu ton monde pendant deux jours. Ton bandit qu'on s'en naye pendant deux jours. N'a l'obi avant n'a la loba, n'zamba ko la ki sa yo orji na vi na yo. Abil nzamba ko la ki sa orji na vi na yo. Na ye kwe bi sa ye, le lon nzamba zo la ki so, plasi nini bakanga vi na yo. Mama na yaza aka femme commerçante. Ne kwa mama na ya uta ki sanganya ye Kinshasa. Moi, na moi, ça soukoli ba kaleson aye, attendi na singa. Aye, komo na sen kaleson ezate. Jour moussousou, amoni, mama kouloutou na ye, azotanda kaleson na singa. Abi, oh, ma kouloutou, ma beya, me oyo kaleson angait. Na luka kango, abi na lata ango. Me nana za mwana, oko lata kalesona nga ipona, nini? Selon les choses a commencé. Selon les choses a commencé. Mabe abi no kolo ye, olomi na ngai, oko bala mobota te. Aloba mwona ba je, oko bota mobala te. Me malobane lata nzoto. Mama beye sa kufa, me malobane tikala. Eza bat moussou maloba nou eko simba te la nenge abaje o seka. Menzo ka kindo kinyo swangwana. Kindo keza moutouaza na masekete. Kindo keza moutouaza na masekete. Kindo keza ka moutouaza na mokila na simate. Kindo kise la parole. Kindo keza maloba. Voilà pourquoi pendant que oza na bomoy, il faut teleme la maloba nyo sou ezo kontre ya volonté nza mette ya volonté vina yo. Mi bali ba ki makoka, tu trouves ça normal. Yo mo bali mo bi malelo zana 4, 5, 6 divorces, tu trouves ça normal. Talande ngon moutoke zo bi mayo na pasi, o travaya kame, elo kwa malongo zo zwate. Voilà pourquoi les ténèbres ne régneront jamais. Moi si yo balie moua nanaye, numéro voya yangwa nana TV. Numéro zomo nane sa yangay, eza y appel ite, kome langa na WhatsApp, ben langa la sima émission. Pona lingina luna explique yo lelo. Nengina bimiso la bondo kiwana. Je suis appelé par l'Éternel. Moi na moi si wana moni, mama koulou tune alati kaleson na ye. Mama koulou te se akoufa. Ami yo oko motana mi bali bako balote. Na 26 aba na 5 na batata 5 batata nyo sambongo me bakabe rakete nini mama no aloba na yo nini papa na yo aloba na yo nini bayero mokota lopango aloba na yo ma soeur mon frère vi basakana nangote tangu yo zo leleza misu bazo seka. Voilà pourquoi na butu ya lelo na yeko bimisa yo bisika bakunda yo. Moi si yo, après 6 mois, na lobi tolia yangai. Lobi, tokolia pe yanga. Bazui mwana ne balie. Metangwe komi lobi, mama na zui mwana ya bombi. Eza ba para moussou ba bomba ba na bangote. Soki mwana sombi moutou kakyo bete la faimo mam. O evite, mwana nga sombi moutou kate, mouzo livre mwana yo. Ce qui moi na yo sali li kambu o mono bengi famo bengi ba mama le ki ba ma kulutu mwana nga kuda li bala na za na problème mozo livre mwana na yo même si nzambe Dieu est esprit et lo batunya soka roba ba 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 roba ba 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 roba ba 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 roba ba beza mabete. Quelle est la spiritualité de votre vie? Quelle est la spiritualité de votre vie, ma sœur, mon frère?
Vina yezo kende mabe mozo sa la sambla. Vina yezo kende na kodinda mozo sa la sambla. Vina yezo kende okufa mozo sa la sambla. Telema na mbeto hôpital yana okufa te. Bima na kacha ba umu ana okufa te. Oyo nyoso zaba problem. Lobi na koya mabaka nyoso. Boko mona ndenge baoba kweya ba telemaka. Baoba kufa ba sekwaka. Les ténèbres ne régneront jamais. Les ténèbres ne régneront jamais. Likele mbabondo keza. Likele mbabondo keza. Eza batebele bazo landanga ye. Moi si ki toko. Mi bali ba bimane me ba pesa ke lo kote. Eza na batundenge la uti koloba. Moutwa bombo ima lota kandoto kaka ya ba wa. Nyoso sala ke simba kate. Soi bino kona mbongo ba yibi te seke fwe beba. Osali mbongo so mi bino kwa $500. Mozo se retrouve na $200 na maboko. Olozo benefisi mena kapitale kei. Balongola yo musala injiste. Osala ke musala salaire ezate. Na lingi na ebisa yo le tenebre ne renyero jamais. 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 Limewa prophète yangwa dans la TV. Limewa voyant yangwa dans la TV. Trop c'est trop. Trop c'est trop. Trop c'est trop. Ma sœur Rosa m'a moutouté. Mon frère Rosa m'a moutouté. C'est le temps. Yo moko soko bunde li vino tena na bunde la yo. Maman koulou toi ne sa koufa. Mais ma loba lata. A loba et lata vie à moi nan dekonaye. Na yebi, petite sœur moko na matonge. Depuis akola, noko na yabanda kolinge mingi. Son oncle azali na mbongo ebele. Noko lenda zaki li pamboli a famille. Esika kindoke zana ba famille, omona noko azana mbongo, mama azana mbongo, no, pakuluto ala mbongo, me mbongo na ye, atangi sakabatu te, atinda batu na poko te, ye mbongo neka ya okunda bibembe. Omona mutu na mbongo me bandekwene chome, ma onse l'étoile la bino. Azotsa l'étoile na bino. Soke bembe kufi boye, bo sentir ke fami wana ha, ezali, fami wana eza. Me bande kuba ozanga ya olia, bande kuba ozanga ya omela. Ma sœur, la sorcellerie est réelle. Mon frère, la sorcellerie est réelle. Na yebis, moi na moi si moko na matonge. Noko na yazaka la mbongo ebele. Abenga ka moi na petite sœur na ye, chérie. Chérie, chérie, ne connais pas moi Sabi, ananga linga moi ananga mingi. O mona ke pota yeli moi na ba valise, ya bilamba. Leki nabi ke yaya linga moi ananga mingi. Njoka yaya deja na kacho kiltiste, a mona moi na anaza etoile, a yiba etoile. Depuis âge ya 11 ans, ti moi na moi si ana komi na âge ya 20 ans. Azala soka vanya zo ganga. Loko la muta zo passe rapport. Bambe mai na bopite, bambe mai na eglise simba ate. Nzoka no kwa na bala mwa na ndekone na ndenga nini? Ya butu. Yaya nani ya bala yo na ndenga ya butu? To uti ko yamba dernièrement. Mama mako to sali e délivrance. Aye a confessé. Abi ye musala na ye bakenda kana hotel akenda kozwa ba preservatif nyoso yo batu basaleli na hotel azoba ezekiri mobimba bazwa misala na hotel na basila mibai na ba hotel musala bango kopangusa chambre soki mwasi na mobali bobimi na chambre ba ba kopangusa mai wana ba ozwa mai wana ba okamo na la mulangi bazo sakana ba etoile batu peut-être ba yibe etoile na nzela hotel. Peut-être ma yibe toi na yo, na moi si yo linga. Okute la moi si le lobi mine le lo. Okute la mobile le lobi mine le lo. Okanisi kapesi yo mongo, oui. Menzo ka yibi yo étoile. Mais voya, na ala makotyo lo bak étoile ino ezonga. Dieu confirme la parole de ses serviteurs. Les ténèbres ne régneront jamais. Bakotiso na li kele mabondoki.
Ba baby sayo, numéro yango na la TV. Comme elle a la WhatsApp. Benga biso après mission. Lobi toko yamba bino. Bino nyo so boza la problème. Toko yamba bino de 9h à 12h. Na lemba foi. Avenue Roubi numéro 16. Lemba foi. Avenue Roubi numéro 16. Soko komi na deuxième porte sa fikine. Quatrième avenue. Avenue Roubi numéro 16. De 9h à 12h. Toko yamba yo. Toko bika. Toko pambo lama. Nani ateka yo. Nokwa na tobe na mwana le kine chéri chéri. Nzoka bala ka mwana le kine na ndenge ya butu. Jo musu swazu bagi moko loko la lias. Aye kolati sa mwana le kina ye. A... Ba trouva ngon normal. Moutambongo la famille te. Yango moni bato mon abana bambongo la famille. Eh? So y baka bakate ko fokse ko senga ete. So moni moutana mbongo e bele. Oko tala e akabelo di dola. Se ke ya bien de o ya pesio. Batambongo ana ba yeba na komo na kabate. Me so ke bembe sa bimisi mbongo. Se les oeuvres de la sorcellerie. Ma se oko tala li kelembo yo ebi moutuna makolote. Ma baby selon moussala pour croiser ma boko. Bana bazo koufa yo croiser ma boko. Na kata famille na obi misa ba lesibienne. Ba pende ba kuluna. O croiser ma boko. Mon bon tignon sa bota kapo mwana ne pambo lama. Est-ce que le loba no ba koko kunda yo? Yo bota bana me bana ba koko sali sote. Mama oya bota yo ma bete la ma kolo koko resir te. Eza bana musubo ola nanga. Eza bana basi babimana batatana bango. Eza ba fami basala inceste. Yayana le ki bakusha. So ki bolobi to koli me maledikyo etikali. Eza ba yana ba lekyo ba bota. Eza ba papo ba boti sabana bango. Yo licencié mobima misala nyo so olu kozwa kate. Ba porti nyo so obete lope fumwa makezate. Mais on croisait ma boko pourquoi? On croisait ma boko pourquoi? Tele ma zwa moulanga mai. Robo bo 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 bo. Robo bo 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 bo. Na yebi kaka nanjela maiwana. Tala lo boko nangai. Tala lo boko nangai. Tele ma zwa vera mai. Tele ma zwa vera mai. Zwa moulanga mai. Racha kamande reba sheke. Ba imposa yo okobota mobala te obala moliambo nga mobali te obala mwasi njoka mwasa komela osha olena ndako nyo so sala ke loko simba keza te ba hiba etuali na yo telema zwa mulanga mai zwa vera mai bozomo na makambo ezo sala masiko yo. Bonsomona makambo esala masiko. Les ténèbres ne régneront jamais. Na yebi te ténèbres wana. Bakota lande, ekota ndengeni. Zwa moulanga mai. Limero yango wana. Tala maboko nangai. Tala maboko nangai. Baboto libino lopanga papa tike labino. Depuis papa la bino koufa famille panzana. Mwana mwa salomi, metolie mwana nanga. Tangwe komi tolia ya ye, abombi ya ye. Mama oko finga mwana ne bembe na yote. Mobota oko finga mwana kizengi te. Mobota pambo la ka mwana. Mobota ifo pambo la mwana. Moboto anko fina mwane zoba ki zengi te. Maloba moboti elata ka fina zila. Le msu mamana aloba ki osale loko te. Wedeza rasa ba mama msu swa kabola bana. Bano ba pesa ka inda ndimaka. Oba anangota boya bango. Nakata fami meboza divize. Nakata fami na bino boza divize. Le tenebre ne regneront jamais. Les ténèbres ne régneront jamais. Les ténèbres ne régneront jamais. Rosa Kandara Bashimandereba.
Ikatorobo Shandara Babashe. Iria wale. Rusakaniri ya kokotumburu ya koboyo. Kukuru ya kasangandi kuru ya seke. Kuru ya sakamanderebe. Zwa maboko no sokoza. Na problemi bali baki mako. Solo na nzoto. Misale zate. Touche maboko. Touche tefe na touche maboko langa. Kukuru ya sakangelika. Pundu kuru ya kapa yenge. Kuru ya saka kotoma ngenga poka. Pokoru saka. Pokoru saka. Pokoru saka. Pokoru saka. E kuku. Ruka. Kukuru saka. Megeka. Père, nani aloka yo? Nani abebi si vina yo? Nani alobi ke vina yo esiri? Nani alobi ke vina yo esiri? Nani alobi ke vina yo esiri? Lelo tozo bonde la na yo. Mwa salabi papa, na kende pa ba paste, me ba yeba kate vina ngandengeni. Na tangele kombo entela abi makulu tulangai. Oyebi likambo kasoi papa na yebe na yenda baby sayo. Ezaba mama balata na bilamba na mwana. Mwana oyo kolata lamba nete. Ezana ba mama oyo balingana mibali moko na nani na bana. Les ténèbres ne régneront jamais. Habitolie mwana nanga. Tobomi mwana nga. Mwana nge si akufi. Metangwe komi na tuwa oya ye abombiye. Le loma kamsu ezo kome lo pomba boti no ba bomba kote. Na ingi to bonde la na 5 person. Na lingi to priye na 5 person. Limero yango wana. Benga bisoto sambela. Bengangai, remakuro, remakuro, remakuro. Bika, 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 bika. Bisika batayo, lelo kobima. Benga biso to sambela. Benga biso la limero zomo na wana tozo priye na yo. Eza limero direct ya voyan Jeremy Kabamba. Kobi pete. Yo komi pe biso te benga biso to sambela na yo. Olingi nzamba sa elonin. Eloko nini ezo simbate. Plasi ni batyo na ba limiti. Oba lobike yo ifo okufa. Yo oko malaka te. Yo ko mota te. Yo ko mona bolamu te. Makambu neko simbate. Ato salini yo son noir sur noir. Men na yo yebisa. Le ténèbre ne regneront jamais. Les ténèbres ne régneront jamais. Na lingi na prier na yo. Limero yango na zomona na TV, benga biso to sambela. Pesa sije na yo. Pesa sije na yo. Abi mwana nga to lie. Mwana nga to bomi, me oya ya batamisie. Oya ya batamisie. Ma sœur Vino ezo kende mabe. Mon frère, vino ezo kende mabe. Makamu nyoso osale esimbate. Toana mutoko tele mate so kinzamba sumbi yote. Nengina priye likolo a mai. Menazo ya mbabapel ya 5 person. Oba zana ba problem. Na lobi mesaji te, mesaji tokotanga ngo siko yote. Na lobi message toko tanga ngo siko te. Pesa kombo na yo. Ser mifi na ma kampan. Papa voya na lingako mingi. Malobo lobi olobe lingai. Mobale asundo langai. Nabana abkenda ko bala mwana musala. Lelo yena mwana musala ba se retouva na Canada ngana bana totikala. Vous voyez les ténèbres. Vous voyez les œuvres du ténèbre. Bonzo mona misala kindoki. Mwana musala patron balié ba se retouva na nini na Canada me yatikale. Yatikale. Benga bisoto sambela.
les ténèbres ne régneront jamais. Les ténèbres ne régneront jamais. L'ikelemba bondo keza réel. L'ikelemba bondo keza réel. Numéro un prophète voyant Yangoana. Na WhatsApp en direct. Comme la biso. Comme la biso toko yambayo. Lobi toko yamba de 9h à 12h. Yaka kodou tete. Oye si da kenda. Kodou tete yo yaka. Kodou tete yo yaka. Yaka toko priye na yo. Pelo le kofungwama. Moi si wana lobi. Tolie mwana nanga. Tobomi mwana nanga. Ezali kelemba to salaki. Tobanda kolia na bana. Likelemba to salaki. Tobando lia na bana. Moi si wana lobi. Tolie mwana nangai. Mama lobi limero ezomo na bien te yango na pembeni ya TV. Ozomo na la TV lande libero prophète. Benganga na sima emission, bengangai toko sambela pe makambo ekobonga. Alobi to sala likelemba. Yaya peut-être makambo yo zo sibir ezali kelemba bankoko na yo. Ezali kelemba yo yebi mutuna makolote. Oyebi te kyo sala o banda wapo suki sa wapi. Nani alokiyo. Est-ce que zui vera mai? Est-ce que zui vera mai? Zwa vera mai. Boutu ya lelo oyeba mutuni na kanga vina yo. Kana mai wana oyeba mutuni na lokaka yo. Kana mai wana oyeba plasi nine zo simbate na vina yo. Tozo priye na yo. Tozo priye na yo. Robo sakandara. Linda bako robo shindere bako ria saka. Rukundu ria basakoto mondo kuria seke. Père. Mona ba mayo ba no ba simbi. Tala soki maboko nezo simbi ngai. Tala soki maboko ne simbi ngai. Tala soki maboko ne simbi nga. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Oyoka kabilo kwe tambo la kona nzoto. Obe la kamala diti le lozo trouve solution te. Zwa moulanga mai, tsali boswa TV na yo. Limero ya voya yango wana obozo mona na TV. Limero yango wana. Benga biso après mission. Pesa biso sije na yo. Lobi toko yamba de 9h à 12h. Toko yamba de 9h à 12h. Boya ebele. Yaka koye banani alokayo. Boze la to sambe la bobenga sima. Boze la to si so priye bobenga sima. Zambe na ngai zambe na lola. Tala mama, tala papa, tala mwasi. Oya simbi mai. Oya te mai riboso a TV na ye. Na zambe li sukoyo. Mai wana e transformé par le sang. Yo oza malade a tiber. Tension, asthme, fibrom, appendicite, kyste, sida, cancer. Mari de nuit. Femme de nuit, esprit échec, démon à blocage, démon à freinage, démon à pauvreté. Bayibe toi li na on a dit la rapport sexuel. Ndenge mamwa lobi, moussala na biso to zwa na hotel, ipoto yiba kaba étoile. Okuta na mobali o famille na yezolie la yobana. Okuta na mwa so famille na yezolie lobana. Mombongo sala ke simba kate. Na deklare lelo. Na kombora Yesu fungwama. Na kombora Yesu fungwama. Na kombora Yesu fungwama. Nzamba pambola yo. Nzamba lungolo la katapas.
Nzamba longola yo na katsa kolela. Nzamba longolo na katsa ma problème. Nzamba longolo na likele mbabandoki. Nzamba longolo na likele mbabandoki. Nzamba longolo na likele mbabandoki. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Simba de kwa zobela wana. Simba de kwa zobela. Limero yango ala komela biso. Benga siko. Tozo yamba des appels avant tout clôturer. Benga biso. Benga biso yo za na problème. Yo za li kambezo le kela yo. Yo o makambu nyo se koma yo noir. Mais na ngine biso, le ténèbre ne régneront jamais. Les ténèbres ne régneront jamais. Les ténèbres ne régneront jamais, ma soeur. Les ténèbres ne régneront jamais, mon frère. Benga biso. Yaka, benga, benga. Benga biso to sambe. Benga biso limero yangoana. Kobi pete benga biso. Nanya imposa ma bena vinayo. Nan imposa qu'il faut qu'à molile la ta vie na yo. Nan imposa il faut que on vivre quand dans monde à ténèbres. Nan ya katela yo et tout. Nan ya peki sa yo au récit. Nan ya peki sa yo progresser. Eza bat mususu. Bambongwe bunga abango. Na compte bancaire même bongwe bunga e basala banquette me mona na te. Misusu bilambe toboka akaka. Et si quand mon lit les eut place, hein, biloko andako ekufa kayango moko. Et si quand mon lit les a na place, il couple wana bazaka na harmonie à un mois, deux mois, te, baba baswa na kacha ki jou. Et si quand Satan a zot dominé, ce que zana mbongo te problème ezate, mais ce que zimbongo moana ifa bela, tomu tifa kufa mbongo nyoso ekende. Et si la ténèbre est dominée, on peut travailler, mingi moko récolter le côté. Et si la ténèbre est régné, bako lako mabala, mena souka ba osaka anayo. Bisika bazo engage batu, yo soko kei engagement sile. Okota la moussala, oyo salaire est alakate. Talandenge, okomi na problème au fou tandako. Benga bisoto sambela. Benga bisoto lele lanzambe. Limero yangwane za liboso na yo. Limero yangwane za liboso na yo. Benga bisoto lele lanzambe. Benga bisoto loba makambo nzamba osa na yo. Père! Mayo bana no basimbi. Mayo yobana no basimbi. Mayo yobana no basimbi. Mayo bana no basimbi. Ndenge ba melango délivrance côté la bango. Ndenge ba melango délivrance côté la bango. Ndenge ba melango délivrance côté la bango. Na yo la ki sabino na seconde mission. Mutu o ba bimi si na hôpital ba bi ka bimi cancer azonga ndako okufa. Mutalongwe na 90 kilos ti akomi na 13 kilos. Mais le lo na zoe bisayo, nzamba zongisye na 75 kilos. Nanzela le dieu de Yavoya Jérémy Kabamba. Nanzela yangouya yanzambe, molile bo yiko renye. O nyo se tungi sa vina yo. Le lo delivrance zoya. Tozo sambela. Ndenge na bandi priye bo benga li susute. Kome la biso message. Kome la biso message. Toko solo anayo na suka. Tozo sambe la nan po na yo. Zwa maboko na yo mi bale talisa na TV. Talisa. Simba maboko na ngai. Soko simi maboko na ngate Simba TV. So simi maboko na ngate Simba TV. Zwa maitsa tout entoure a TV. Kota tembete melisa mouto anaza na diabète. Melisa mouto anaza na forte fièvre. Melisa mouan anaza na retard au tambola. Melisa, Melisa, Melisa pesa bango. Limero yango wana.
Likondo robo sandaraba kondo robo shandaraba kuria sakandoro. Linda raba robo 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 roshikamando robo sho. Wakunde rebe kurotaka sundo robo kuria basando robo sho. Esprit de mari de nuit. Toi démon de femme de nuit. Démon de chasseresse. Sors! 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 Merci Seigneur. Pour Bikisi. Bobazo Bela. Bobaza ba problème. Limera prophète Yangoana. Benga biso après mission. Comme la biso après mission. Nzamba pambola yo. Likelemba bondo keza réel. Likelemba bondo keza réel. Likelemba bondo keza réel. Mutunyoso. Oya sekisa ko ezate kalinga kayo. Eza batunsu ba pousa pembe no po ba détruire yo. Yeba entourage no bazaka banane. Koliana moninga komela la moninga ça signifie pas que bozane identité moko. Eza ba ninga bandoki na ba vina biso. Eza ba ninga bandoki na ba foyer na biso. Eza ba ninga bandoki na ba entourage na biso. Mais mouta olonga yo azate. Mouta okwe iso azate. Mouta obebi setoile no azate. Si tu as un problème, limeron na biso angwana. Nzamba pambo la bino. Obo landi biso. Partout. Que Dieu vous bénisse. Limeron prophète angwana. Kome la biso. Benga biso. Nzamba pambo la. Na lobi toko yamba lisu sou te to yamba pre mission. Kome la biso, ngonga ba pesa ki biso e koki. Yo zana problem ozo botate, biloko e tambo la kona nzoto. Makambu nyon so sala ke simba kate. Ba relasyon nyon so malamu e beba. Liko la biso angoana, kome la biso na WhatsApp, benga biso, ke le bon Dieu vous bénisse, mela mayuana. Soko lala kate, buwaka maiwana peme na ndaku na yo. Buwaka ndam peme na ndaku. Makambu nyoso, oya loka yo. Oyo nyoso abloka yo. Na buto lelo umuwa ye. Lobyo ko temwanye ango. Lobyo ko temwanye. Lobyo ko mwona ke yentye. Tika nzamba pambo labino. Merci beaucoup. Je vous aime beaucoup. Merci Jésus. Pona recite abana na yo. Pona miracle sali. O eza poka papier. Ndenge na pepi. O nyoso e la tay vine longwa. O e la tay vine longwa. E longwa. E longwa. E longwa. Bisika ba loka yonga la pambolio. Bisika ba bebi sa yonga la bongisi yango. Bisika ba loba nonga etake papa na lobi oui. Kindo ka famino e monote. Limero angwa na benga biso. Tinde la biso ba message. Que le bon Dieu vous bénisse. Seigneur, je te rends grâce. Parce que Pamboli, au Sali Aminene, au Kangoli, au Bikisi, que le bon Dieu vous bénisse, Nzamba Pambola Bino. Prophète Jérémie Kabamba, voyant, Boyebie Longoyo, Limero Yangoana, Bobenga Biso, Bokomela Biso, Toko Zalana Bezwe, Bobenga Biso Ernios, Kovandi Sali Kamboulayote. Seconde mission, Nome Mamuto, Nzamba Bikisi na cancer, O Minganga Baboya. Mais les lois a guéri. Na komé malisus mutoyo. Ala la kayo kaka nyo ketambo la kena libumu. Na pesa ye maya mela. Asenya makilati lelo esila. Que bon, que le bon Dieu vous bénisse. Nzamba pambo la bino. Esengwa nzambe landa bino. Bola mwa nzambe landa bino. Nyoso boko luka bozwa. Bokomi deja me botu na limero yangwa na TV na bino. Ozo mona na TV nonde limero voyant Jérémie Kabamba. Nzambe apambola. Est-ce que bozo mona ngote? Obo mona na TV wanande limero. 081-375-2794. 081-375-2794. Limero voyant yangoana. Toza penza voyant. Yo ba sakwela yo mona kango bien te. Ou a vraiment na besoin ya profondeur voyance. Ya kaluka biso.
Oh, moi, nanga makambo ebeba, mobai nanga makambo ebeba, vi nanga makambo ebeba, ko ezite te yako lukabiso, nzamba pambo la bino. Na kanisa kilibota na